Tolingi mboka na biso te. Basardi na kopola boye na banzinzi. Boye boye bien te. Boye kitoko te. Bato baza koboma bato. Oyo kitoko te. Mais Jekoka otinda bato na ye, yo oza douanier. Jekoka osala mosala ya douane, yo osala mosala ya douane. Mais zela, il faut l'être. Il faut kozala. Hein? C'est ça? Non, biloko kopola boye eza kitoko te. C'est pas normal. Papa, papa, boya bokanga de tokende, bakonzi baya toyeba eloko nini basali. C'est pas normal. Ata ye moko bakokanga te. L'eau important. Soki bakonzi baye.